musala rico na kakila kata comme naza mama alibota il faut naiba ko sa ilata nanga na banda kamingi na 5h na bimi 5h wana na ke na bandi ko le kapona ko pesa batu bakisi bakisi na pesa ka batu bazo sepela na yango pona bisika mususu soki na sale okwa koleka na bango baza ko déclarer o otiki biso lekani biso pesi biso kisi seki batu bazo sepela na kisi et surtout ya metizana bazo déclarer mikosa taka ba mai peto zo sukola eza malamu te. Soki komi 8h na kati pona nakende ko bongisa ndako mingi na zando na komaka na 9h na teka sa loso madesu kafe fufu masangu na oluka pe ebele te zaka po sa esanga na libota na makito za kamulo pa kupike e bana bazo tanga kaka wana na za bana na nga 5 bango nyonso tubo mibali mibale baza kotanga deja na université na musalo ya reko na bandi yango depuis 2014 ti lelo soki ezaki ke na osepea na musala yango te ata koeza musala ya ofele so ezaki na osepea yango te menasi na kata mais ti lelo lokwa nazo continue na yango seke nasepeli na yango.